Oui. Bapesanga message kala. Bayebisa ngai. Oko témoigner. Makambo moko nzamba koselo mikolo ezoya. Na ba église ekobengisa yo. Po yo o témoigner bola manzambe. Pe lisusu. Bayaki ko bakisa koloba nanga bolimbisa parce que nazo na 4 heures, nazo filmer sur 5 heures, naza penza. Moi nini likolo nanu. Mais nako sala témoignage bien. Na kimia parce que le long de nzamba zo selinga vie. Nako sala bien témoignage à kimia. Mais boyo kananu ndambo yo. Nzamba lobaki nanga ako se glorifier na nzela nanga. Ayebisa nga moko abisinga adasa. Ngai nako se glorifier na nzela na yo. Ngai na bota maka na kombo adasa te. Kombo nanga ezaki Arlette. Peut-être ba te belé lelo. Boza komi poser ba question. Pourquoi akoma adasa? Nzamba yebisa ngai